bande ko nga boyebini hmm boyebini nane sengo penza ko annoncer binoko ba aventure ya ingeta esili biso ba congolais ko tozwa makam nyoso tuna aventure. Ah oui, tozwa makam nyoso na aventure ba congolais o ba s'engagea na époque ya Kabila bazwa les armes ba bunda ba mona ki on liseki hmm ba o pe ba kitaki na kati ya Kongo na malanga ba mona ki on liseki pe ba obani ba do ba ndima ki pe ba kota na kati ya aventure na po nini bazwa ba arme ba boma ba ndeko na mon pe ba okoka hmm ya on Christian malanga tango wa banaki kokoma ko ya ba ebisa ki ete ke ba shika ta bazalaka ke garde républicain de zalaka ke ba force spéciale bazalaka ke ba ibu bazalaka ba ebisa ki malanga te ndeni yo kokota na batu na yo obi ma vivant na kati ya Kongo na sachant ke shika tazalaka ya basi na mibali garde républicaine bazalaka ba ibu bazalaka ba force spéciale hein ba léopard volant bazalaka fardese azalaka ba namura bazalaka eh ba Kongole bozo makama okaka oya ba coup d'état na aventure hein na sepeli mingi penza ingeta na kati ya Kongo ko esi na kati ya kutu ya diaspora esili ingeta sili ba drapo wana o ya Zaire ko on entendra plus parler oyebi ke soki lelo nde tozolo babo olati drapo ya Zaire ba royer ba ke ah don yo participe ki na coup d'état momoni makamde komi e komeli bango bolola bata ingeta hmm ete ya bino bozora makam na aventure bomo disko Christian malanga ndenga ke kufa bondima kite ke Christian malanga okufa boye bondima kite abimisi pe telephone azo s'appelle live bien eba kite ke minute na eza ki konté quelques minutes plus tard akula kufi muza ki vivant bomoni hein lobi na biso to yebite asala ki aventure ok boma batko so na Switzerland obomi batu soki 100,000 personnes yo kasi makila one ba ki ko ganga ba ki ko benda eti makila wana penze bendi penza kesia malanga lebi kende ti na Kongo ke nokufa na mboka na yo. Bomoni ba aventure yinge te sidi na kacha poto. Bomoni boko ta sous aventure. Boko ta sous na ba aventure na bino. Tala ba aventure sili Chilombo o blague te bozo blague na pouvoir a Chilombo. Bo blague. Boka si azan epoka Kabila. Tout ça, c'est une époque à Chilombo, ako y a un pacificateur, il y a un démocrate. Démocrate, il y a un libertinage. Démocrate, il y a un libertinage. La démocratie, c'est plus dur que la dictature. Chilombo a impliqué la démocratie na kati ya Congo plus que Bamindele. Yon Bamindele moye ba kareto oh droit soki nini oh droit si humain oh ba bomara boye yango ba lakisi ba wazalendo bobo mate bo laksa ba korte so bobomi ba ennemi botiki bango bo filma a susute droit humain oh soci so po nini so to po ba kanga présent fisque ba okokate bozo kompo ba okokate. Vous comprenez, bo kangi ba ennemi, bo tie bango, soki quelque part, soki bobo mabango bobomi bango, mais bo filmete. Ingete sili na kacha poto, ingete ba aventurier, tala, boss raison nango ane. Papa Pe Charles, papa Charles Bameko, abo rané mutute. Oké na yo, être na bongo na ngai, suka, a Jésus kende. Yo tata mukola 60 ans, 75 ans, ingeta. Fali abeta na poto, yo wano lanjo ba mama banga ukata, soki boye, tata ya 75 ans. Ok, bosra, ezan angwana, papa Charles ayambarane batu tous les jours, ok, na oko sambela, obongo lino mutema, okomi no mutasika, o arrange famille na yo, makambeza ki ya mabe, o rezolu, problème na yo, problème eza, papa Charles ayambara batu nyo soto. Bosra mutezo renyé, Ah, Jésus kende. Yo ka okami na king ingeta. Ingeta ye wana kufite. Atiki mwasi na bana. Azwi mwana na ye, ake na ye. A engage mwana na ye. Po azoki assurance.
Pas aucune assurance que non, tu n'as pas basali. Si tu as un basal, tu as lâche. Eh, batango ba uti ko kanga bande ko nanga ba uti ko kanga na opese ba information. Ba uti ko kanga au moins 85 personnes. Ba uti ko kanga 85 personnes bande ko nanga. Moi na Christian Malanga teki. A teki disque. A ABC bateau parce que à chaque fois que ba coopération me mara moi na. Ba za ki on contact na comment je fais na le ko ba za toujours na tata na. À mon équipe bateau oh yo papa n'a pas quoi y embattre à tekiban le numéro de téléphone non seulement que comment dirais-je téléphone y a malang et lobby na moana malang à lobby à fundi bateau na kacha Congo la basi ba interpeller y en a besoin basi ba interpeller moi 85 personnes en désordre 85 personnes ba interpeller ba homme politique ba militaire ba ex phase ba civil ba interpeller ban. Oh bagana ingeta Christian Maïzo suki Kervin suki Kervin avec Christian Maïzo. Kervin Maïzo yewana avanda kimia. Ba avanda ki ata sujet congolais. Selon ba estradé a sujet congolais. Photo na ye vidéo na ye bomilengele malamo nzambi toyebi mokoloteo toyebi peso ki date te kasi yomilengele malamo moi ce qu'on retour hein Kervin Maïzo lelo est rattrapé au banda makambo kala Kervin Maïzo au moins nanga soukelio mabe moto asimba ka munduki ba obome peka na munduki. Kervin Maïzo, je te salue. Bon moni, siko, bino ko boko mika rami souka aboui. Pala. Ti lo moro décide ni. Ti lo mazo décide, mazo kanga déjà batou. Bon kanga déjà batou. Mais ouais. Bon kanga déjà batou. Batou mazo kanga malouko ba soso. Tous les jours. Kervin Maïzo, yo kango penza. O milengele malamo. Oye bijou bakoba kayote o. Oye mi yango pona yo, yemba ki pona chilo mote. Oye mi donze ma oye mba ki pona yo. Ozo comprendre. Bakangi au moins 185. Non, moi na malanga cité 185 personnes. Et bakangi 85. Bakoka kouko kima. Bazo ikoutan ko kima te. Poto yi ba frontière nyo soto. Avant koutu chilo mo. Je suis sûr que chilo mba yebisi ba mwabi. Bo kanga ba frontière mota ko kima ve. Mundi ba lokoti ba lokola ba nguba ba soso ba mouton tala bato nde ba ramasser ba tala bato nde ba ramasser ba omoni eh ingete sili na kacha poto drapeau ya Zaïre nde bosaka na ngowana ba bosaka wo manifestation de ingete drapeau wana o kozaka na t-shirt kaka ya nini ya Zaïre bo ba ke ye penza ko il fait partie na équipe ya malanga. Basi na bali o balata ka konini t-shirt ya Zaïre, je vous salue. Bola tango kitoko. Vous comprendrez. Bane wala nga ba yoki ango penza. Nga on a opesa bino ba nouvelle au dardan na sele moi vidéo moi na sala live ezati bolimbisanga. En tout cas c'est kaka moi petite info na ebisa bino na yango moni na sali comment je peux dire moi vidéo moke pona ebisa bino. Et indi nan dengajete, ingete sili, na poto wa e sili, ba venture e sili, ba kombata ya fwati, o ya kuanga na madesu. Ndeo bo mwoni ko ba kangi bino sikoto, bo kita, ba kangi bino, ba kangi soki Christian Malanga, ba kangi teme akufi. Ba mindele koutu ba kangi ba ngobongo bino. Bo beta bulbozo wa ide. Chilo mbuwana toka saki azane lengele. Azane soki botomboko, soki nani, avena mwobwe. Bomo siko avena, azwi bino, bino tuboyebi bata mayele, bata ingeta. Kasite bata makasi, bomo ni bata makasi ango, aventure soukeli Christian Malanga. Na morgue! Bala filme pe diyu. Mwani bala ksi kor na ye. Mwani, abanda, aboma talate. Aboma na Switzerland kuna atalate. Makila ya bato. Yo Kongole ofuti yango. Namboka na yo. Mwani ye? Oh, Felix dégage. Kasite. Bolo bali sous. Bolo banda sou manifestation. Felix dégage. Moutou nyo sota kola ta t-shirt. Ya Zaïre. Aza suspect. Aza moutou oyo.
il fait partie na équipe ya malanga na poto awa boyoka et loko c'est le cas nango banda kala Zaïre Zaïre ou kasi te kozonga sou en arrière hein yo kasi te kozonga en arrière ta bato ingete sili et en tout cas bata diaspora ya mo diaspora congolaise ko non toza il faut tout ça l'effort à changer mentalité mentalité wana penza ko biso toza bata diaspora otobima na kati ya Congo toza parmi ba échantillon o penza ko faut tout ça la makase mentalité et changer pour to changer o ya Congo pour so quitter ma trop et tu vas aller à ma chocolat bonsoir.